Ça rend plaisir quoi. Yeah. Nakotala sitangwe bominga papa edo amani papa ngana lingana nga EHP Media ngana lingana nga EHP Media ngana lingana nga EHP Media mama ngana lingana nga EHP Media EHP Media chansi amani pista papa EHP Media ngana lingana nga EHP Media EHP Media EHP Media omoni lokola bakoko na biso basalaki ra ya train tu matadi na maboko bazomema lame wana eza na rame wana eza na 700 kg mais 2 personnes. Alors les blancs étaient étonnés. Lelo actuellement oyokaki na Kimpese bato ya BDK 2 personnes baye bakumbi mutuka balongola na balabala batie pembeni 2 personnes par quelle force? Likambo kaka pe abundia kongo na matadi oyebi que non bata BDK bazo bandika so babwaki zokwira kwa grenade. Donc ça signifie to alaki na force na biso pe mundele tango ya kutaki yango ndi yango moni système on ata ba obotela so babike kona biso babilo na biso ba o memango ezai pona ba néantir biso spirituellement. Alors dans le système éducatif ba côté biso ba B carré 4 AC ba imposer biso fotolo bakaka français. D'ailleurs oyebi so ye pana ngokuti bana balo balingala lo bia balingala phone bato moko ya ndengwa lozo bango lokwa bato asi nzoka nde eloko na ndelo banayo que verbe inventer et s'exécutaka kaka ekoki ko s'exécuter d'ailleurs mukolo moko te na monoko ya bapaya que yo mona penza muto inventé na langa bani na balangue étrangère ezala ati donc kokela na lingala moto akoki kokela te soki sali yango na monoko na eti ndengo tunaki ngolobi bongo robot roulage intelligent te. Bravo na mama wana mama salaki rassemblage ya ba élément mais mama inventaki te. Mama so asombi caméra te aosala robot te soki asombi aluminium te aosala robot te inventer za kokela eloko ezalaki te po esalema alors kokela esalemaka na monoko bapaya te. Alors ntango bayeli biso système éducatif omoni yango lelo biso nyonso okela monoko bapaya. Est-ce que pour moto azala docteur faut esalema kaka na français so tolobi aobela pota libumu eyokani te eyokani. Est-ce que pour Moutoise à la maçon, il faut maîtriser que l'espace égale la vitesse fois temps, Tobé carré égale 4 AC? Non. Voilà le système au monde la verrouilla qui biso. Alors, il y a le système alimentaire, Tolia Kabilo kwa Tindaka, Ebeli Sarabiso malade ya bima ganki nango. Après, tokenda ko se faire soigner kuna. Donc, toi, na kati un cercle les kangabiso. Alors, système vestimentaire na biso tala ba mama ba dépense boni ba sala pona suki kaka, pona peau ainsi de suite. Mais ba mama bazaki na ngola, bazaka na basuki na bango ba antenne, ba papa ba balaka bango pe ba botaka bane belé na ndenga bien. Alors, ce qui mutu moko te akoki ko se développer, ce qui atiki coutume nae. Et yango na profiter pour na oyebisa bandeko que chaque problème na français balobi nécessite une solution adéquate. Le pays na problème actuel tozanango na ba crise nyos tozanango, la solution adéquate c'est la modification de la constitution. Constitution otoanango papa eki na lobarata bazui Yesu Christ batie chef de l'état. La constitution tozanango akokora kotam samboka te akoéchouer parce que c'est une constitution. Na mabondeli oko. Ah, mais papa ekimboko eleki mabondeli awa na mundimite eza bisote. Bongo to bonga te poani. Po basi ba dérouta biso la voix. Baso e biso katabalien na bakoko na yo. Oh. Mi o katabalien na bakoko na ondeni. E bani ndenge nini o katabalien na bakoko na yo. Tango ba obalisa biso na ba pasteur kaka ono mama ya mwana na tata mwana bazapi. Papa est-ce que zwaki biloko basengaki yo? Est-ce que zwaki lingwanda? Est-ce que zwaki boy? Wana za nini? Kutime. Siko kutime ni okatango
au katate na côté msuna mabondeli bakati mena tango alibala bazonzi te waneza ba bêtise, c'est-à-dire ayebine lo wakata raté ye moko pasteur auti na coutume balobi ezala Mobutu e auta na mboka o e ngumba ngumba biso nyonso touta na mboka. Alors une constitution qui n'a pas tenu compte de la tradition, donc de la coutume Yamboka wana, et qui n'a pas tenu compte de la religion authentique Yamboka, cette constitution en aucun cas ne peut faire marcher les choses. Yango, nazope salongo na bandeko nanga bakulutu bazali boso, lokola Adolphe Mozito, lokola Fumutoto, lokola ba développer biloko ebele ya bien. Mais mingi basay la kango sur le plan scientifique. Donc nde na lobi loko nyonso na mokili tambolaka na corps, âme et esprit. Bango bazwa partie corps na partie âme. Ba négligeaka mingi esprit alors que balobi en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Donc eloko nyonso peut marcher, il faut esprit ya eloko wana. Au monde neti lelo ndenge na lobi constitution basalela biso ko salela lokwa toyebele mutuna makolote ta lelo ndenge bloqué biso. Na même constitution balobi président Kabila kende. Na même constitution et lobi que non il reste jusqu'à l'installation effective et koti mbutu mbutu. Pona nini etena qui compte tena baspio na zoyebisa yo coutume tout ça. Alors lelo bana semko ba chef coutumier boni ba koti kuna bazate. Alors est-ce que yo kota na zamba batu kendo lukanyama sans que mukolo zamba yeba? Et c'est impossible. Donc, tant que les chefs coutumiers, les chefs traditionnels... Mais nani na loi bakaji kezolo banabiso ke terre eza ko appartenir na l'État. Kasindeko Bumba, au monde français, tant que loba on habite yeba mamuto loba ate. Ce muto akufi neti lelo to na mawa ya père akufi. Tala tamba otanga na suka kaisa que la terre de nos ancêtres vous soit douce et légère. Point de balobi que la terre de Kabila te ou la terre de l'État te. Pourquoi? Pourquoi tu lobi la terre de nos ancêtres? Donc, ça blom surtout linga le banka pour na bilobe la papa mon biso to créer loko. Mais en réalité, bango mokutan bayaka mondela yeto biso moto zalakana. Point to renda système à inauguration bozu vers à masanga bosopi. Bosopi lipwani. C'est la coutume, non? Et pourquoi on l'a fait? Ceux qui te le disent que la terre est à l'État, parce que mon conseiller a déjà à l'État. Donc, quelque part, tout ça, il bisale là. Alors, on a la ligne, tout ça, polémique, bisale là, c'est pour cela qu'on a lobby que constitution, il faut tout balayer en gros. Et, dans la solution, il y a bien, oui, et que c'est ça, na batouba na opposition, na batouba na majorité, na batouba société civile, na peuple et moko. Il y a un lobby, na téléméli na 2021. Nga président na mboka oyo na 2021. Na weleli na mutute, na beti coup d'état te, na kanise lorote na zo se préparer nanga pour na kimia, pour mboke ke malamu. Merci beaucoup, président Mwanda, Kombo ya fait Mwando Simezoya na mutu. Président Mwanda, Oscar, vraiment merci na nyonso tu oyo utiko talisa biso awa, je crois to landi biso nyonso tu na bokebi nyonso ya malamu tozwa. Ya malamu tozwa to eba pendenge nini ya kotambusa lobi soki to lobara mingi boye pe to talisaka bino makambo oyo parce que to ebi ete mingi bayaka ko diriger na kati ya Congo awa bautaka pe libanda oyo babengaka ba diaspora, donc même premier ministre actuel aza diaspora soki oke na ba place belé, donc cela veut dire yo pozota la biso na musika eza ko empêcher te lobby yo pozongo ya ko diriger na mboka. Et d'ailleurs objectif oyo to bimaka to kenda balibanda wana ezande ya kokende kozwa mayele kokende koyeba pe bango malamu ndenge nini batambusa mboka na bango to makambo na bango ndenge salemaka malamu ya kosala ngo pe malamu awa. C'est pas normal tant musomo na muta amonaki makambo malamu kuna ndenge ezosema nde basaka nzela na ba norme nyonso aye awa olia sala na ba norme aye kolito o amoni kuna abimisi mbongo ndambu mosusu atongeli ndako abibwa esalaka pasi vraiment na ndimite ezala yo zotala biso ezala yo te po yo za série. Voilà papa to mama na likambo na biso penza lelo ezalaki liwa ya kondo
Etienne Tshisekedi oyo auti kotika biso oyo asali pena politique makasi na mboka oyo azalaki plusieurs fois premier ministre, azalaka ministre ya affaires intérieures, azalaka ambassadeur ya Zaïre na Maroc, azalaki na ba poste belé donc abimaki pe premier ministre na conférence nationale souveraine makambu belé papa Etienne Tshisekedi asali na 1990 tomonaki awa ndeni Mobutu akokaki lisusu te asedaki ba parti politique et bima po et longwa parti unique. Voilà, nanzela toujours ya ba papa Etienne na baninga mususu oyo babundaka na ye elongo. Lelo papa Etienne azate. Vision ni nozotala pona politique congolaise parce que batu mingi pe batala ba mona ke papa wana zali mo hésitation ko sala loko bo mo hésitation ko sala bo lelo mutu ya force wana pe soki tozongi muke oko sangisa yango kaka. Na nini concertation to masolo bazosa na basango awa batiaki papa lokola président ya suivi ya transition oyo lelo papa zate ozo kanisa nini pe nini ozotala pona mboka na biso bongo to shitene. Merci ya liboso na mawa mingi pona liwa ya nga benga ke vie na linga te lo bara papa to sanga na benga ke pena vie. Na benga ke vie parce que ti ozomona na ba ambition que 2021 na s'inspirer pe moi belé et pas naï. Seulement il regrette ça virage au via tikeli biso. Ezan ndenge ba komonso kumbakara na virage mona ba chependa ke no dépassement interdit. Faki virage oti. Parce que na minute oyo tala ba imperfection ya accord ya sebko ibandi ko bima. Pona oyebisa yo que ce qui bo viser moto et ya mabe. Ce to ça le loko to visaka batute. Tout ça la kaba poste to lobi na poste on est cause la papa Eki et cause à papa Oscar et cause à la papa président Kabila et cause à papa Lambert Mende et cause à la mais ce to ça la que to lobi poste to créer ngo kaka monsieur Oscar tandenzamba tranchaka accord et lobby le président du conseil des sages désignera les candidats premier ministre et le présentera auprès du chef de l'État pour la nomination. Lelo azati pe anoma kiti. Omonite ki accord ya basangwe kwei de fuba bandela. Pour nini parce qu'on a visé une seule personne. Ce qui est là qui comité à sage et un président et un vice-président et ça tout ça bien et bien structuré et le président soit accueilli vice-alandi. Mais tout le monde on n'a pas cité mais nous savons qu'ils a posté à Batavik yavie lelo viazate ezopesama na motema. Alors lecture politique nangeza na osenga ba o nyoso batikali na bino batu bokotaka kuna na senko na ba o batikala kalibanda na ba o baza lelo dirigé na son excellence papa Sami Badibanga nazo senga moi sursaut d'orgueil bisonio soto me akomi kitisa ba jeune poto otikali souté tout sito comme maïe biso ainsi de suite. Alors on a sengi moi sursaut d'orgueil to mega okoma na point ya obanda okoma ba homme d'état to longwa ba politicien ya ba chercheur ba poste na ba opportunité to koma ba homme d'état talelo ezake sengote grand mutu na bino akufa libanda. Alors papa Sami nangongo ozosala et vous allez mingi sur travailler na excellence président de la République bon méga ko développer un hôpital militaire il y a bien au salaire que tous les grands hommes bas à la peine à confiance il y a ko se faire soigner kuna Mandela papa yo mo monaki Mandela pour la première fois dans un seul avion 3 présidents américains George Bush, Bill Clinton et Barack Obama qui rendre hommage na nègre. Vous vous rendez compte parce que c'est un grand esprit. Alors grand esprit koufa na libanda mboka te neti Lumumba, neti Kasavubu, neti Muse, neti professeur Philippe Bioya azanga ki ba relation te bakoya obimise libanda. Mais ngana benga ki c'est un grand esprit na s'inspirer na mingi. Et tala lelo ndenge zali. Alors na ko senga penza ba konzi mutu na ba prérogatif ya pouvoir azanango
abundana pona ko sala que ba obsèque ya vieux eleka na kimia na esengo na boboto na yebi ke bato balinga kosa mingi ono jour oya biso to na meeting ngambo yo biso to sala boye et ozala propriété par respect ya vieux wana na kosenga penza chef de l'état eza pouvoir discrétionnaire na yo soko ko honorer vieux et ozala malamu mingi na ba respect onga na yebi ozala nango eza malamu mingi. Donc papa eki pona politique nasengi bao nyonso batikali bameka koyokana batia penza na se pour que tout tambola pour soki te ekozala vraiment pasi. Mais la meilleure solution la solution adéquate tomata tokita c'est la modification de la constitution tokotisa coutume ezwa une place considérable na religion authentique ezwa une place considérable. Alors ce qui est en haut la solution, c'est-à-dire papa eki na éviter ce nos alanganga, ça nous demandera un troisième dialogue. Merci beaucoup, ça nous demandera troisième dialogue na éviter ce qui papa pezanganga ndenga lobby. Mais tokomi vraiment na suka ya émission na biso to sepeli mingi na tango na yo opesi biso pona ko lekali susu awa na ESP Media bongo ba o nyonso tu balingi ba contacter ba o nyonso tu balingi ba tuna mituna direct epai na yo moko po mususu pe bazali wana baza pe kirie ba tuna mwa motuna boye ba tuna boye to bokoma pe na contact ndenge ezala kaka ata mususu bokoyi pe kokoma kosolola ka kopesa na makanisi soki makanisi na bino mibale ekutani to na lisanga moko boye ya bandeko bazotala biso bakozwa yo ndenge nini na nzela ya singa. Quand on a l'obaka, on a dirigé, ils ont la transparence. Le quoi on a pas panneau, on a un numéro de téléphone, ils ont la figure nangai. Numéro de téléphone nangai est simple. Ils ont plus 243 9 9 9 9 42 400. Donc 9 4 42 00. Topé babengio. Voilà, 42 400. Topé babengio parce que yo yebi ngonga nyoso yebi siko zwakanga. Nga na sepela rande parce que oza penza professionnel pe yebi ko sa musala na yo. Tike tenzambe vraiment azana biso pe ba onyo so bozolanda. Congo eza ya biso pe Congo faut se développer. Tout o etambo sakamboka ça ne se dit pas publiquement. Naza na ebele o na o développer na o na o koma kikoki ko bima kaka na libanda boete misusu to photo betango na kati parce que ça secret oui otambo sambo. Mais en bref je crois na ça disponible et à répondre na question nyonso mutako tunanga pe à n'importe quel moment numéro na pesibino e kangamakati. Voilà, merci pour l'opportunité pesingai. Merci beaucoup Tokomi. Nasuka ya émission Nabiso, to pesibino vraiment merci na ndenge bo pesaki tan nabino ndenge bo tikaki tan nabino kolanda biso na émission oyo ya Short News avec Ekibumba. Voilà bongo to pesaka bambote nabino ba oyo bo komela biso bo pesaka biso ba encouragement. Vraiment merci na maman nabiso, maman sociale, maman GH, vraiment maman merci à trop. Maman nabiso BT na Allemagne topesio bambote place ozali talibo talima kulutu topesio mbote et puis Bumba Belinda Bumba Pati Bazilepo bandeko nanga na pesi bino mbote place bozali Élysée Bijumboma patata mwasi topesi bino mbote bisika bozwami bongo Ronsard Ngwidi na Grave Ngwidi bana ya ngoto ya solo topesi bino mbote Léon Mboma master bambote na o yango wana tokomi na suka to pesi mbote na JF na États-Unis vraiment bambote na o yango wana souhaite bosani yo mabe vraiment bambote na bino yango wana bino nyonso tu bo welela penza bo s'abonner na site oyo ESP Media bokozanga te kozwa ba information bokozanga te kozwa divertissement bokozanga te kozala vraiment na ba information nyonso tu oyo nyonso tu botala awa ya mawa ya esengo nyonso tu oyo botala ka vraiment ba mbote na bino yango wana tokomi na suka tolobi ensemble na bino ndenge tolobaka na émission oyo Glory be to God. Voilà. Hey!
ça rend plaisir quoi. Yeah. Nakotala sitangwe bominga papa Edo Amani papa ngana lingana nga EHP Media ngana lingana nga EHP Media ngana lingana nga EHP Media mama ngana lingana nga EHP Media EHP Media Chansi Amani pista papa EHP Media ngana lingana nga EHP Media EHP Media, ngana lingana nga EHP Media.